Nabelelio Zambe ozaliawa Emae mobali kitoko Emae mopesi na kimia Emelanane Papa soki na binelio te na kobinelanane Il y a émission de Langona Bonzambe, Bayo, Swami, et l'autre Bagina Privilège, il y a l'homme de Dieu, le pasteur Samuel Selemani Kizito, Naïdo, sur Makambo et Kali Église, pendant au moins 35 minutes pour le compte de notre première partie. L'homme de Dieu a coupé sa vision concernant Marche Église de l'eau. Est-ce que les lots combo à Jésus-Christ pour le Seigneur Jésus-Christ nous a bien présenté? Est-ce que Jésus est réellement dit? Est-ce que Jésus est le Fils de Dieu? Est-ce que Jésus est un prophète? Dans notre enseignement, comme je dis, à coupé sa vision place intelligence spirituelle concernant beaucoup de questions qui sont peuple et nous avons mis tout dans le lot dans 4. Il y a l'homme de Dieu, shalom. Shalom, shalom, mon frère. Plaisir est pour nous à Boyambo de l'eau dans l'émission. Nous t'offrons d'abord donc les serviteurs de Dieu à revenir par rapport à notre Dieu. En tout cas, d'abord, on a fait merci. On a parlé de nos soins à la télévision. Nous avons sur la l'église. Et on a fait ce pas encore. Donc, on a été en France, on a la mission. Là, on a ensemble, on a sali ensemble, on a sali Jésus. On a essayé de trouver la première position. Seconde année, la introduction, l'image de ça qui est ça, c'est d'abord la question de pasteur Samuel, j'espère qu'il y a une émission par rapport à la première question de tourner par rapport à l'introduction. L'homme de Dieu, aujourd'hui il y a beaucoup de questions qui se posent dans la vie chrétienne. D'abord, qui est Jésus-Christ? Ok, frère Billy, question wana ezali question malam. Et na katikati na yango ça fait débat. Et na katikati ya sagesse oyo nzambe ayebaki na kotia katikati na ngai. Parce que soki otali bien, il y a toujours classe mibale oyo ezali divise na katikati na thème. Ezali na bato oyo balobi ke Yesu azali mwana na Nzambe. Ezali na bamosusu oyo balobi ke Yesu azali Nzambe. Alors souvent bato wana mibale bazali souvent opposé. Et na katikati na débat wana ezali débat moko etikalaka soki otali bien externe. C'est-à-dire ezali na baoyo batikalaka na position na bango oyo bazwi Yesu comme Nzambe. Ezali na bamosusu oyo bazwaka batikalaka na position na bango oyo balobi ke Jésus-Christ azali mwana na Nzambe. Alors na point de vue na ngai oyo na façon ya ngai, je crois que c'est important parce que concilier point de vue à bato wana mibale ezalaka mwa facile parce que moto atikalaka na position na bango. Mais à ce qui me concerne, nalingaka toujours koconseiller parce que quand vous lisez la Bible, vous voyez comment on a que otangi Bible malamu verrez que ezali na bisika oyo Bible ezali koloba clairement que Jésus-Christ azali mwana na Nzambe. Ezali na bisika ezali koloba clairement que Jésus-Christ azali mwana na Nzambe. Mais soki omanyoli yango lisusu malamu oya kotala ke ezali mpe na bisika oyo ezali kotalisa malamu
bazali nzambe. Alors moi je dis souvent na katikati na débat wana ezala baoyo bandimeli Yesu Kristo lokola mwana na nzambe, ezala baoyo bandimeli Yesu Kristo lokola nzambe, parce que la Bible dit ainsi. Nazali komona te bisika nini bato wana mibale to kan wana mibale bayebi na biso, parce que d'un côté la Bible est claire, ezali kozwa ye lokola mwana na nzambe, et de l'autre côté Bible ezali koloba ke Yesu Kristo azali nzambe. Alors bato wana mibale bazali bato ya kobuka te, bazali bato ya kozwana te, mais bazali bato oyo parce que soki otali na ndeka bango nyonso bayebi ke lobiko na bango ezali kouta na nzela ya Yesu Kristo wana bazali na bango, mais seulement na katikati ya point ya kolobaki azali nzambe to azali nzambe. Mais soki olandeli yango malamu, oyebi na koanalize yango malamu, vous verrez que bandeka wana nyonso wana moto na moto azali koloba vérité, parce que il y a quelque part na katikati na sagesse ya Jésus alobiki azali kotinda mina nzambe. Mais de l'autre côté, ce qu'on analyse malade, il dit d'une manière aussi claire qu'il y a Zaliza. Alors, quand je dis Nazali Katikati, il y a Batouana, il y a Kawana, de la façon. En tout cas, ce n'est pas mauvais. Na s'ancre dans le sens que je ne vais pas condamner. Et ça n'a pas eu malobi que Jésus Christ. Donc, la côte Malagali, Nazali na pas veut dire que nazali na katikati, non, nazali na kwa na kati, nazali kulingana ye mekate deux camps, parce que na katikati na débat wana, je vous dis franchement, soko tali yango c'est jamais. Et tant que bato wana bazali koyeba na koka wana, to amtando katikaka na kondima na ye na ndenge oya lobiki Yesu azali nzambe, oya lobiki azali na mwana nzambe. Alors la question que je me pose, est-ce que oya na lobiki Yesu azali nzambe, est-ce que yende akomona nzambe na oyo alobi azali nzambe te eke yango kikomona nzambe? Ce n'est pas ça. Donc bato wana nyonso wana bazali koloba makambo ezali katikati. Cela n'empêche moi de vue na ngai ndenge nazali komona. L'homme de Dieu, la Bible définit Jésus-Christ comme étant un prophète. La Bible nous dit clairement que Jésus est le Fils de Dieu, ou la Bible nous dit réellement que Jésus est Dieu. c'est vrai. On a une belle conscience et puis morale à Dieu sur le monde. Madame Bengue, mon frère, Narcy, Nabao, Nyos, Jésus-Christ, on a continué à gagner. Quand on a sali comme la Bible, je le prends comme Dieu. Salinza, parce que plus des années claires, quand vous allez pour na katikati je crois na Esaïe Bible ezali koloba ke kofanda kimia bino bozali na nzoto ya kolemba kozwa makasi, parce que nzambe na bino azali koya na titi. Ntango tozali kotanga clairement Bible ezali koloba Yesu Kristo azali nzambe. Yesu Kristo azali. C'est ça la parole. Maintenant, tendance c'est mon souffle d'aller au monde, on ne peut pas négliger. Parce que fédérer tout le monde, na katikati, na kondima wana, ça peut faire. Ça on ne doit pas demander. Ça n'a pas oyo malobi ki Yesu Christo azali mwana na. Ça n'a pas oyo malobi Yesu Christo azali sa. Bazali na kati na libunga te, bazali na lisoko te. Bamususu malobi ki azali prophète. Il est prophète parce qu'il a prophétisé. Le pas qui est makambo boye, il y a les lots nous allons comprendre parce que nous allons la carte de temps. Nous allons comprendre que les mots il y a le pas parce que le prophète nous allons comprendre à ça qu'on a makambo. Boye boye bana et puis alors pas qu'on va connaître. On ne doit pas dire. C'est le prophète. Mais il n'est pas prophète comme le prophète. Il y a un point de où les allez ça y est que Asa la plus supérieure par rapport à notre prophète. Vous comprenez? Alors, mon problème c'est quoi? Mon problème c'est que mon frère Mili na malandio bazali ko na biso na kati. C'est que vous voyez pas. Tendance wana mima. Nazali ko Yesu na
bato na Yesu lokola nkolo na oyo akoyeba na kolinga ye te ezali lokola akoyeba na kolinga motu na motu selon wana ayeba na boro ya liboso kondimela Yesu wana lokola nkolo. Sasa de deux oyo azali kozwa ye lokola nzambe akontinue kozwa ye lokola nzambe asali liso monene, na oyo azali kozwa ye lokola mwana na nzambe azwa ye lokola mwana na nzambe. Katikati na bato wana mibale moto asali liso mwa nzambe asali te parce que bibi ya vision acteur du Congo du il a un mot à répondre. Ce n'est pas aussi longtemps dans sa vie. Jésus a sali kaka moko ayebaki na mabota et aujourd'hui il est à la droite du Père et l'église les allés au Sénat aujourd'hui. Alors frère Branham, pour moi je le prends comme un serviteur parce que non comparé au Seigneur Jésus-Christ Azali na kasi on ne doit pas confondre les choses. Frère Branham azali kosala et ayaki kosala par na ye ya kosala lokola baprofete pas aussi longtemps bakoyeba na même si azali ça c'est ça 35 38 76 01 32 29. Donc plus 0 35 38 76 01 32 29. Na Kinshasa obeti plus 243 89 00 60 149 wana biso awa topesi mbote na basali ya nzambe nyonso tubazolanda biso à travers le monde. Topesi mbote na basali ya nzambe ya Irlande, ya Hollande, ya Paris, ya Suisse. Topesi basali ya nzambe mbote ya République démocratique du Congo depuis Afrique mobimba. Toyambi ndeko na bino sacrificateur serviteur de Dieu Pasteur Samuel Selemani na yende tozodiscuter la réalité ozolika na kati. Nous allons maintenant déborder, attaquer directement le thème. Nous discutons sur la présence du Saint-Esprit, ce qu'est le Saint-Esprit, comment on peut comprendre le Saint-Esprit, comment le Saint-Esprit peut nous aider dans la prière, comment le Saint-Esprit nous assiste. Est-ce qu'on peut voir le Saint-Esprit? Est-ce que le Saint-Esprit est une personne? L'homme de Dieu est au micro. Qui est le Saint-Esprit? Et c'est quoi le Saint-Esprit? Comment on peut comprendre le Saint-Esprit? Comment on peut discerner le Saint-Esprit? Merci. Question monene et Yamutuya Mingi. Je pense que merci téléspectateurs bazali kolanda biso na katikati na journée ya lelo. Question tina kopose biso ezali pona koyeba soki molimo na nzambe azali nini to azali nani to azali kosala nini katikati na église. Tokoloba ke molimo na nzambe ezali présence ya nzambe ye moko azali mosungi
ya etonga azali mosungi ya ba oyo nyonso bandimeli Yesu lokola kolo pe mobikisi na bango. Biblia ezali koloba tango Yesu azalaki nano awa na se ayebaki na kopromettre bayekoli na ye alobi ke esengeli nakende epai ya papa parce que soki nakei te mosungi ya koyeba na koya te. Donc Saint-Esprit de Dieu azali aide ya église. Saint-Esprit de Dieu azali mutu oyo azali koya komema sagesse ya koyeba Jésus pe ya koyeba profondeur ya liloba na Nzambe. Donc azali ko jouer rôle moko très important katikati na église. On peut dire tout simplement que c'est lui oyo azali guide ya etonga oyo esengeli azwa esika katikati na biso. Saint-Esprit azali mutu te lokola motu na bauti kotuna. Saint-Esprit azali na nzoto te. Saint-Esprit c'est la présence de Dieu et la présence de Dieu dans l'homme. Oyo Jésus alobaki ke tango na koyeba na kokende na kotinda bino musungi tozali kotala tango molimo mosantu na Nzambe ayebaki na kokita pendant que bayekoli na Yesu bazalaki enfermé na katikati na ndako molimo na Nzambe akitelaki bango. Et qu'est-ce qu'on a vécu tango molimo mosantu akitaki bato bazwaki makasi. Donc molimo na Nzambe ezali molimo oyo ezali kopesa makasi. Molimo na Nzambe ezali molimo oyo ezali kopesa sagesse parce que na minute wana bato makamwa ki balobi oh Pierre oyo toyeba ye moto azalaki moins instruit mais sagesse oyo aye nango azali koloba makambo oyo ezali ko epate biso mayele oyo azuya kwa. Donc moto azali conduit na molimo na Nzambe azali moto ya bwanya azali moto na sagesse. C'est ainsi que église esengeli ezala seulement conduit pas na mingi na ba règlement d'ordre intérieur mais sengeli molimo na Nzambe nde ezala oyo ezali kokamba église. Donc molimo na Nzambe ezali na rôle monene frère Billy na katikati na komema biso na katikati ya komema église. Est-ce qu'on peut voir le Saint-Esprit en personne? Bon, nauti koloba wa molimo na Nzambe bakoki komona yango te parce que tolobi malamu ezali molimo ezali na nzoto te. Eloko tokoki komona ezali eloko ezali na nzoto oyo tokoki kosimba oyo tokoki kofana yango lokola tozali kofanda tozali komona na molimo. Mais molimo na Nzambe ekoki komona na te. Molimo na Nzambe ezali esprit mais esprit wana ezali katikati na biso. Tango ndimeli Yesu lokola kolo pe mobikisi na yo ozali baptisé et automatiquement babondeli mpo na yo le Saint-Esprit aye kofanda katikati na yo. Le Saint-Esprit akoya komona na kaka katikati na Israël. C'est lui qui va commencer maintenant à te guider ya koyeba na kokonduire papa. Mais dire que okomona ye azali kotambola okomona ye afandi lolenge tozali awa boye molimo mosantu tango tozali kobenga ye molimo azali ezali eloko oyo ezali ya mpesa. Par rapport à la seconde venue, est-ce que Jésus ici à Zonga sur la terre depuis qu'il n'est pas tata seconde venue au sala monene malamu mingi pona motuna wa Yesu azonga akendeki. Donc il était venu pona koyeba na kopikisa biso ayebaki na kosala mosala na ye et après lokola na lobaki akufaki après sima ya mikolo mibale ayebaki na kosekwa et akendeki. Mais là promis tango tozali kotanga na katikati na mokanda ya Jean chapitre je crois 14 Bible ezali koloba ke azali koyebisa bayekoli na ye mpona kopesa bango l'assurance ke kokende azali kokende ezali mpona libela te mais il va revenir. Alobi nakei epai ya papa mpona kobongisela bino cela mpona kobonga bino esika parce que esika ya papa na ngai bifandelo ezali ebele et je vais revenir. Et la question ya kotuna ke soki asili kozonga mais soki asili kozonga Yesu kozwa etonga na ye je ne verrai plus encore l'impact de l'église dans ce monde. Eloko esengeli koyeba na koreconnaître que et Jésus azongi na lote tozali kozela ye akoyeba na kozonga na tango akoyeba na kozonga je crois et Bible ezali claire ezali koloba que akoya mpona koyeba na koya d'abord kozwa église et na tango wana Bible ezali koloba na katikati na yango le mort baoyo bayebaki na kokufa katikati na Seigneur bato wana bakoyoka son ya trompette premièrement et que bakoyeba na komata et baoyo bakotikala katikati na bomo ndenge tozali c'est-à-dire bato nyonso tobakokufa
te na ntango ya koyeba na koya mpona koyeba na bomoi église bato wana nyonso bakokufa te. Alors baoyo bakozala na bomoi ndenge tozali ils seront changés. Eloko wana ekosalema d'une manière automatique. C'est en un clin d'œil nde bikozala koloba kokangana kofongola miso ndenge tozali kozala awa boye. Alors église ekozala donc bato bakozala changer et bakoyeba na kokutana na Jésus. Alors c'est-à-dire que événement wana nano esalema, parce que si on peut dire que événement wana esalema, donc tina ya église awa na mokili oyo ekozala lisusu te ntango tozali kozala seki tous tozali kozala événement wana eba kosala soki eza na bato mosusu bazali kokroire que Jésus Christ asili koya non ayeba tozali kozela ye pour kayeba. C'est pourquoi tozali na temps après bato. L'évangélisation par médias, c'est notre profession. Nous dédions cette émission à Papa Alpha, qui est le visionnaire de notre chaîne Comme Christ à travers le monde. À Donati Hollande, et puis tout petit moi, c'est un mot de Mortance. Petit mot de là-bas, une église, place pasteur Samuel Azo Ébé, église de la fraternité évangélique pour les réveils. Yangonde, to Yambi Lelo. Nasir na kimia nyonso avec ma kelele mingi vraiment te l'homme dédié à zoté à biso na ba dimension spirituelle. L'homme dédié au pesa au micro to linga oté à biso pendant au moins 7 minutes par rapport à tempo de yangonde to ça la donc conclure émission na biso pour la première version. Merci. Merci beaucoup. Soki totangi makomi na Nzambe na katikati na mokanda ya Jean chapitre 5 à partir ya premier verset, Biblia ezali kopesa biso histoire ya bato oyo bazalaki na bokono babandaki kolala pembeni ya kisima ya Betsaida. Bible ezali koloba ete sorte ya bamaladi nyonso babandaki kolala tout autour ya piscine wana ya Betsaida, et que tango moko boye au moment opportun Bible ezali koloba ete ange abandaki kokita katikati na mai abandaki koningisa mai. Moto ya liboso kokwea na katikati na mai wana azalaki geri na maladi na ye, quel que soit Bible ezali koloba quel que soit nature et qualité ya maladi azalaki nango bayebaki na kozwa lobiko. Mais na katikati na batu wana ezalaki na mtu moko oyo ayebaki na kofanda na piscine wana na elikia ya kozela ete ayeba na kokwea katikati na mai. Mais Bible ezali koloba ete azwaki ngolu te ya koyeba na kokwea katikati na mai. Pourquoi? Parce que azalaki na moto akoyeba na kosunga ye te. Mais un jour tango abandaki kozala wana na désespoir na ye, ayaki komona moto moko abimi pembeni na ye oyo atunaki ye, est-ce que olingi kozwa lobiko? Na réponse ya moto wana alobi non, nazali na moto te oyo akoki kozwa ngai ayeba na kobwaka ngai na mai tango mai ezali kolingana. Na suka Jésus ayebaki na koyebisa ye que telema pezwa mbetu na yo oyeba na kokende. Nazali kolinga koyebisa ndeko moko oyo azali na katikati na problème, et parfois azali koyeba te solution na ye kouta na nzela nini. Abandaki kozela bato bayeba na kosunga ye, abandaki kozela famille, et parfois famille basondola ye batika ye lokola batikaki moto wana na katikati na pembeni ya piscine wana Betsaida. Lisungi ezalaki te mpona ye, mais lisungi malamu eyebaki na koya na tango oyo ye abandaki koyeba te. Alors yo moto ozali kolanda ngai na katikati na journée ya lelo en direct, ekoki kozala ke ozali na problème moko boye particulier, ozali kotala lisungi ezali te, mobali ozali na ye te, mama azali te, famille ezali te, ozali komituna ba question ebele. Mais nazali koyebisa yo ke kobungisa elikia te, parce que osili kondimela Yesu lokola kolomba obikisi na yo, azali na makoki ya koyeba na kolongola yo na situation oyo ozali na yango. Tala bato oyo babandaki kokwea na katikati na mai bakanisaki ke bango nde lokola bazali na force, et que motu oyo atikalaki pembeni wana lokola azalaki na bato te et ne devrait pas avoir la guérison. Mais Jésus oyo azali ange oyo abandaki kokwea katikati na mai ayokaki mawa alobi non, aujourd'hui na koyeba na kosala na katikati na mai te,
alors nakomimonisa epai ya motu oyo asi asundolami, nakomimonisa epai ya motu oyo bayebaki na kobwaka ye, nakokoma pembeni na ye pour ke bana kosunga ye. Bisika ozali ma soeur, ozali na hôpital, ozali na problème moko très sérieux, bisika ozali mon frère, ozali na difficulté monene, te Jésus comme Seigneur et Sauveur zala na kondima. Jésus alobaki Marie, est-ce que nayebisaki yo te soki okondima okomona loboko na Nzambe. Le problème aujourd'hui, ezali problème ya foi ma soeur, ezali problème ya foi mon frère, soki okoyeba na kondima epai ya Jésus-Christ, yo okoyeba na kozwa lobiko, ata souffrance na yo, ata degré ya passe na yo, bambolo esili kosala, Yesu Kristo azali na bomoi, akoyeba na kobikisa yo. Donc nasengi na yo mama, nasengi na yo papa, bisika ozali, eke tia kondima na yo epai na Yesu Kristo Masia, eke yende mobikisi, akoyeba na kobikisa. Je pense que okokipe kosungama na prière, pour que Nzambe na lola ayeba na kotia loboko. Bisika ozali, je crois que okikosimba kaka bisika ozali koyoka passe. Soki ozali pe na problème okikotia loboko na yo na tolo na yo na kotala ekuluzu na Yesu Kristo. Moto nde akobikisa yo te, mais c'est Jésus de Nazareth oyo ndimeli ye lokola nkolo pe mobikisi na yo nde azali guérisseur ya solo. Ozali kosimba bisika ozali koyoka passe na problème na yo, soki oza na problème monene tia loboko na yo likolo ya tolo na yo, et puis miso na yo ezali kotala ekuluzu na Yesu Kristo. Na sima ya libondeli Nzambe akoyeba na kosalela yo grâce nde tosambeli. Yesu mosungi malamu, tata na bana ebele, elikia ya ba oyo basili kobungisa elikia, nasengi ete Nzambe oyeba na kosembola loboko na yo likolo ya ba oyo nyonso bazali na kotungisama. Mingi bazali na katikati na etat ya souffrance, bazali malade, misusu bazali katikati na ba problème ebele, basili kobungisa elikia. Mais na katikati na yo elikia ezali, bazali kotalela yo Nzambe na tango oyo. C'est pourquoi tozali kosenga ete loboko na Yawe Nzamba oyo eyebaki na kosekwisa Lazare katikati na bunda, loboko oyo eyebaki na kobikisa balepre, loboko oyo eyebaki na kosala bikamwa na tango ya kala pe na tango ya lelo, loboko wana eyeba na kosembolama mpona kobikisa ba oyo nyonso bazali na malade, bazali katikati na problème, bazali katikati na difficulté. Tobebisi nguya nyonso ya malade pe ya pasi na kombo na Yesu Kristo. Yo satana na misala mabe likolo ya bana na Nzambe, totelemeli yo pe tobwaki bisika bikauki misala na yo, ekende bisika bikauki na kombo na Yesu Kristo. Tozali kotatola elongo na Nzambe, tozali kotatola lobiko epai bo bazali kobela, kombo oyo eleki likolo ya bakombo nyonso ezali kombo na Yesu Kristo. Parce que malade ezali kombo, mais eleki kombo na Yesu Kristo te oyo toyebaki na kopesa mela kouta na Nzambe na mokili oyo, na kombo wana esengeli mabolongo nyonso tu eba na kofuka. Na pamboli batu nyonso tu, pe na pamboli chaîne oyo, na pamboli ba oyo bazali ko servir katikati na nzela ya chaîne oyo, pete loba na yo ekoma na monde entier, na bondeli boye na kondima na nzela ya kombo na Yesu Kristo mosungi pe mobikisi na biso. Amen. Mission na biso to sololango na bonzambe esuki awa lelo na pasteur Samuel Kizito to discutaki na ye sur l'importance du nom de Jésus-Christ sur le Saint-Esprit. Notre numéro reste le même, plus 0035 38 76 01 32 29. Ça c'est notre numéro sur le plan international. Sur le plan national, c'est plus 243 89 0060 149. Et les numéros, il y a pasteur Samuel dans la poste européenne à travers le monde. Il y a aussi des messages sur le plan spirituel. Ton conseil au petit plus 243 84 0003 fois 82 75. Plus 243 84 00 82 75. Voilà aujourd'hui pasteur Samuel. Na Asumani Lola Zali na sima caméra, na visionnaire ya chaîne Congo Mokristo papa Alpha depuis Irlande, na maman Hortense Kia Kumolonga nia papa Alpha, na Ngamoko Pende Ronabino frère Billy,
topesi mbote na basali ya nzambe nyonso ya Irlande, ya Hollande, ya Paris, ya Suisse, ya Suède, na la République démocratique du Congo. Restez scotchés, cimentés à travers nos programmes. Nous sommes arrivés à la fin. Ciao. Na belelio zambe ozaliawa emae mobali kitoko emae